Mbote na bino nyonso pana na Nzambe na bino bato koza kolanda ngai na niveau ya télévision na yo to koza kolanda ngai na niveau ya internet poza koyoka nga na radio na yo Nzambe ya lola a continuer toujours na kopambola bino ko tozali kanga miso na ngai ensemble tika litela lelo na maboko na Nzambe yibisaka ka Nzambe alobi na nzela liloba na yo to bonde na kombo na Yesu Père éternel tu es na présence na yo Seigneur lobela biso na matere lelo tika nyonso oyo tokoloba na esika oyo kombo na Yesu ezala glorifié tonimeli Nzambe yokosala yango pe okofungola ekoti na biso ya koyoka liloba na yo pe totambola lokola yo elingi totambola na nzela liloba na yo po ete kombo na yo Yesu ezala glorifié tonimeli Nzambe yokosala yango na kombo na Yesu nde tolobi amen. Série ya enseignement oyo toko partager mokolo ya lelo thème nango ezali autorité de la parole de Dieu devant toutes les batailles de la vie. Autorité de la parole de Dieu devant toutes les batailles de la vie. Bana Nzambe toyeba boye ezana eloko moko te na mokili okoki kozwa autorité na yango ceux qui ont appuyé le Nzambe en place te. Et loko nyonso tuna mokili peut-être tozala na domination likolo na yango esengeli tota liloba Nzambe en place na bomoi na biso de wana domination ekokoma partage na biso soki tolingi to expérimenter autorité ya liloba Nzambe na bomoi na biso esengeli to demeurer na kati na liloba Nzambe ne autorité ya liloba Nzambe yango pe kokoma permanent na bomoi na biso. Makomi na Nzambe lobi na Tite 2 verset 15 la Bible dit dis ces choses exhorter et les répondre avec une pleine autorité que personne ne te méprise. Liloba Nzambe eza ko pesa biso capacité pe autorité que toyebisa na bana na Nzambe nyonso tu moto nyonso o aza koyoka exhortation pe aza kotia yango na misala pe autorité na Nzambe ekokoma permis na vie na ye pe eza na eloko moko te ekomépriser ye. Comprenez bien, la Bible dit, selon Psaume 23, verset 4, David a dit, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Donc, ce qui Nzambe azako tambola na yo, même ici, na place ya kufa, okoki jamais ko zalana kati na père. Pourquoi Nzambe soka azako tambola na yo, autorité na Nzambe pe ekomaka partage ya moto o Nzambe za kotambola na ye. Bato nyonso tu batambolaka na kati na liloba na Nzambe, autorité ya liloba na Nzambe yango pe ekomaka permanent na vie na bango. Liloba na Nzambe yango nde eyaka pona kolongola ba obstacle nyonso tu na nzela na biso. Moto moko te atambola na liloba na Nzambe pe a demeurer na kati na obstacle. Pourquoi? Parce que makomi na Nzambe eza kopesa biso autorité likolo ya obstacle nyonso ekomelaka biso kolandisama na liloba na Nzambe soki toappuye yango tokomona ba obstacle nyonso na chemin na biso ekokima liboso na biso. Makomi na Nzambe lobi na Esaïe 57 verset 14 la Bible dit oh diront froyez froyez préparer les chemins, enlever tous les obstacles du chemin de mon peuple. Nzambe a pesi autorité na ye. Ba obstacle wana elongwa na chemin ya peuple na ye. Pourquoi? Parce que moto nyonso o atambola kana liloba na Nzambe na bomoi na ye. Obstacle de la partage ya vie na ye te. Pourquoi? Parce que Nzambe nde atambola kana ye
pour na kolongisa ye na bitumba nyonso ezali ya vie na ye. Bitumba ezali ya vie na yo, oza na capacité ya kobunda yango te yo moko soki appuyer le bana nzambe te. Soko lingi o réussir, pe o ma vainqueur na bitumba nyonso eza ko komela na vie na yo, esengeli toujours otambola na se ya makomi na nzambe. Donc au moins autorité ya makomi na nzambe ekozala devant likolo na yo po ete yo o ma vainqueur na bitumba wana. La Bible dit selon 2 Rois 2 verset 23 à 24. Élisée a dit kanisi ya ko monter na Bethel pour na ko kende ko bondela parce que yaki na ye akenda kana ko bondela na Bethel. Pe wana aza ko kende na Bethel pe akutani na bana moko na sima na ye baza kutumbula ye mutali bandi pe parce que makomi na nzambe elobi longola ba obstacle nyonso tu liboso ya peuple na ngai. Pe Elisa comprenaki verset biblique wana pe abaluki atali bana wana a maudire bana wana au nom de l'Éternel. Pe de ox ba bimi ba lié 40 enfants ba déchirer bango. Pourquoi moto nyonso o azako tambola na se ya makomi na nzambe, nzambe apesaka ye autorité likolo ya makambo nyonso tu ya vie na ye. Soko lingi o détruire pour déchirer ba obstacle nyonso tu ezako telemelo na vie na yo, esengeli toujours o tambola na se ya makomi na nzambe. Moto atambola kana se ya makomi na nzambe, ba bataille ya vie ezalaka permite na vie na ye. Mais nyonso tu o asalaka makomi na nzambe eyebanaka na kopesa ye autorité na makambo nyonso tu o ekokomela vie na ye po ete ye abima molongi. Le bana nzambe eza kopesa biso vengeance na place nyonso tu ba diversaire ba yaki pour na ko détruire vie na biso. Le bana nzambe eyaka pour na ko détruire vie na bango. Pe vengeance na nzambe ekomaka permanent na vie ba diversaire na biso. Makomi na nzambe le bina Esaïe 61 verset 2. Nzambe aza ko annoncer biso ebi et ina un jour ya vengeance pour na ye nzambe akokitisa pour na ba diversaire na biso. Et là un jour ya vengeance oyo nzambe apesa biso uta na makomi na ye pour ete ba diversaire na biso ba mona vengeance na nzambe na bomoi na bango. Eko uta kaka soki yo tamboli na kati na maloba na nzambe, donc omona vengeance na nzambe ekokoma permanent liboso ya benemi na yo. Pe okobuna te liboso ya benemi na yo, nzambe ye moko akokoma na autorité liboso na bango po ete ye abimisa molongi liboso na bango. Comprenez bien, la Bible dit selon Marc 11 verset 23, nzambe bisi biso soko yebisi montagne oyo longwa wana pe bwakama na mai. Soko dutete na motema na yo oyo nyonso tu yo koloba ekokokisama. Donc autorité oyo wuti na nzela ya liloba na nzambe yango nde epesi nga no capacité ya koloba na montagne longwa wana pe bwakama na mai. Soki kaka yo dutete oyo nyonso yo koloba kolandisama na makomi na nzambe selon Marc 11 verset 23, okomona yango ekofaire accomplir na vie na yo. Na yebite ba montagne ni telemeli yo. Osalaka musala. Azo travailler à tout moment na musala oza ko sala. Mais oza ko bénéficier na ngote. Ete lokola ba montagne etelemeli yo. Nzamba yebisi biso, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Obali mariage moko ya kitoko, libala moko ya kitoko. Mais oza ko continuer na kobota te. Stérilité evandi na yo. Ezali lokola montagne evandi na yo. Osalelaka nzambe, moza ko comprendre te maladi toujours eza ko demeurer na vie na yo. Ezali lokola montagne etelemeli yo po ete yo kote na guérison na yo te. Yango nzambe a recommandé biso selon makomi na ye. Soko yebisi montagne oyo longwa wana pe bwakama na mai. Soko dutete na motema na yo oyo nyonso yo koloba ekokokisama.
Donc na yebite ba montagne nini onga na tangeli ona yebite ce ko za ko demera na montagne nini. Mais lobela montagne wana nzali ba nzambe. Satana akoki jamais kokima yo parce que vous allez mbenga. Satana akoki jamais kokima yo parce que vous êtes kitoko. Mais Satana akokima kaka yo soki oza ko landisa maloba na nzambe na sima na yo. Soki oza ko landisa maloba na nzambe liboso na yo. Donc omona Satana akokima musika na yo pour koza autorité na makambo nyonso tu ya vie na yo. Comprendre bien le Bible dit selon Luc 10 verset 17. 70 ba ine sengo omokonzi. Place nyonso to kenaki. Satana za kokima na kombo na soki to lobi na kombo na yo. Yesu bisi bona verset 18 abi oui. Na mona ki Satana akitaki lokola un éclair. Na verset 19 lobi mais voici je voulais te donner le pouvoir de marcher sur les scorpions et sur les serpents et sur toutes les puissances des ennemis. Et rien ne pourra vous nuire. Pourquoi batambola ki na se ya makomi na nzambe ya mon nzambe apesa ki ba autorité likolo ya ba puissance ne surtout ya ténèbres. Soki kaka otamboli na nzambe elongo na nzambe loba na ye. Puissance moko te ya ténèbres ekotelema liboso na yo. Nyonso oyo kosala nzambe ako glorifier kombo na na vie na yo na kombo na Yesu. Pourquoi? Ba oyo nyonso tu batambolaka na Yesu ensemble, bango nde ba vivaka gloire ya Yesu en réalité. Commandement nyonso tu ya loba na nzambe yango eza kopesa biso autorité pona ko chasser toutes sortes de démons o baza ko telema na vie na biso. Commandement nyonso tu ya nzambe eza kopesa biso autorité ya ko chasser ba démon nyonso tu o baza ko résister contre biso. Comprenez bien, la Bible dit selon Marc 1 verset 21 à 27. Un jour Jésus aye na synagogue pe wana aza kwa teya le wana nzambe bato ya doctrine na ye balobi aza ko teya avec autorité abongi doctrine na bango pe bazwi Yesu bakomi ko menacer babwaki libanda. Mais en pleine menace o baza ko menacer Yesu pe ba memeli moto moko alaki rempli na l'esprit impur. Pe Yesu atali moto wana akomi ko menacer ba esprit impur zaki na kati na nzoto ya moto wana. Pe moto wana esprit ozaki na kati ya moto wana ekomi koyebisa Yesu toyebi ke ozali saint de Dieu. Mais oye na tango na biso te. Pe Yesu wana l'esprit wana komi koyebisa Yesu. Yesu agangeli ba esprit na autorité. Tais-toi. Pe bima na nzoto ya moto oyo. Pe ba esprit impur et bima ki na nzoto ya moto wana avec violence nyonso tout. Pourquoi moto o avec otambola na liloba na nzambe ensemble ezana esprit moko te impur et résistaka contre kombo la Yesu. Donc yango à tout moment mwana nzambe ça sirita moza kotambola na liloba na nzambe ensemble ezana mauvais esprit moko te ya Satan et que tu vas résister contre yo. Na sambeli nzambe esprit nyonso tu ya Satan eza ko résister contre vie na yo. Tu vois nous ako yoke le bana nzambe na oza ko landa ngai nzambe ya lola a délivrer na kati na esprit wana na au nom puissant de Jésus. Alléluia. Le bana nzambe eza ko pesa biso ba capacité pour na ko triompher mokili. Le bana nzambe eza ko pesa biso ba capacité pour na ko triompher mokili. Na ko bina nzambe le bina 1 Jean 5 verset 4. La Bible dit moto nyonso tu o abotami na nzambe a triomphé mokili. Pourquoi? Parce que ba o nyonso tu ba botami na nzambe bangonde ba na capacité ya ko triompher mokili na place nyonso oyo bango bazali. Yango na sambeli nzambe place nyonso oza ko yoka le nzambe na tongo ya lelo pe na pokwa place nyonso ba nyonso za ko yoka le nzambe oza ko bima na après-midi ya lelo tika nzambe ya lola apesa yo capacité pe force
ya kolonga ba bataille ya vie na yo na kombo na Yesu. Alléluia. Alors, comment je peux maintenir l'autorité de la parole de Dieu devant toutes les batailles? Ndenge nini nakoki ko maintenir autorité et le bananzambe liboso ya ba bataille nyonso tu ya vie na biso? Premier point, marcher derrière la parole de Dieu. Tambola na sima ya liloba na Nzambe ndoko muna ba bataille nyonso tu ya vie na yo oko maintenir yango na autorité o Nzamba kopesa yo pour oko continuer toujours na kolonga o nyonso tu ezali lokola bitumba na vie na yo. Bakomi na Nzambe lobi na Ésaïe 45 verset 22. Bakomi na Nzambe lobi, tournez-vous vers moi et vous serez sauvés, vous tous qui étiez aux extrémités de la terre, car je suis Dieu et il n'y a point d'autre. Ceux qui ont tourné vous regardent na yo biboso na Nzambe okomona makambo nyonso tu oyo kosala et ko continuer toujours na ko réussir. Bitumba mususu eyelaka biso pe eza kolonga biso. Pourquoi toza ko tourner vers regard na Nzambe te? Soki kaka to tourner miso na biso liboso na Nzambe okomona ba bataille nyonso tu ezaki ya vie, Nzambe akopesa biso capacité ya kolonga ba bataille nyonso tu ya vie na biso. Comprenez bien. David a dit selon Psaume 121 verset 1er, je lève les yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Moi na Nzambe secours na yo qui jamais ko uta pa na moto mokili. Secours na yo qui jamais ko uta et pa na moto moko songolo, soki uta pa na Nzambe te. Yo moni ba na Nzambe mingi baza ko échouer. Pourquoi pour te bataille na Nzambe bango baza ko tela bata mokili? Yo moni ki baza ko continuer ko échouer. Et pourtant Bible baza ko yebisa biso moi na Nzambe ko jamais ko échouer. Moto nyonso o atambolaka na kati na makomi na Nzambe akoki jamais ko échouer. Pourquoi na bien on dit selon Josué 1 verset 8. Nzambe dit Josué que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-les jour et nuit pour agir fidèlement selon il est écrit. C'est alors tu réussiras. Donc ce qu'on lit kaka o réussir na vie na yo et sengeli o demeurer toujours na kati na makomi na Nzambe pe o tambola kana sima na makomi na Nzambe ndoko mona réussite et kokoma permanent na vie na yo. Na sambe ni Nzambe tika place nyonso na domaine na vie na yo. Réussite et kota pe et coloniser wana au nom puissant de Jésus-Christ. Deuxième point, aimer la parole de Dieu. Linga liloba na Nzambe. Jean 14 verset 15. Dieu s'est dit ça biso ceux qui bolinginga boko garder commandement na ngai. Ceux qui de lingi Yesu toko garder commandement na ye. Linga liloba na Nzambe yango nde ekopesa yo autorité na makambo nyonso tu ya vie na yo. Soko lingi liloba na Nzambe place nyonso oyo kokende okomona autorité pe kokoma partage na yo. Ba o nyonso tu balingaka liloba na Nzambe bango nde ba révélation ekomaka permanent na vie na bango. Bakomi na Nzambe lobi o mise monate o matoye yokate eza biloko o Nzambe abombeli na ba o baza kolinga ye. Soko lingi Nzambe okolinga liloba na ye. Soko lingi liloba na Nzambe ndoko mona makambo nyonso o Nzambe abombela vie na yo yango ekokoma réalité na vie na yo. Na sambeli Nzambe tika o simba makambo nyonso o Nzambe aloba pona vie na yo na kombo na Yesu. Troisième point, ndima liloba na Nzambe. Premier point, marcher selon la parole de Dieu. Deuxième point, linga liloba na Nzambe. Et troisième point, ndima liloba na Nzambe. Soko ndimi liloba na Nzambe na oyo za koyoka otie dutu te okomona o nyonso Nzambe alaka yo uta na makomi na ye, uta na ba prophète na ye, uta na ba serviteur na ye, okomona nyonso tu ekokokisa na temps favorable na yango po ete yo osimba yango. Makomi na Nzambe lobi na 1 Corinthiens 1 verset 18. La Bible dit makomi na Nzambe il a dit puissance na Nzambe na kati na bango. Soko lingile wana Nzambe ekoma puissance na kati na vie na yo et sengeli yo o continuer toujours na ko croire. Soko continuer toujours na ko croire okomona nyonso yo kosala
et qu'on réussit. La Bible dit selon Marc 11, verset 23 à 24. Comme nous avons dit, ce que nous montagne au Longwawana, et boakama na mai, ce que douté, au nyon surtout au koloba, et koko kisama. Pourquoi ba au nyon surtout ba au koloba, nanzele ma commune nzambe, nzambe a la capacité pour la koko kisengo. Na vertalobi, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez réussi et vous verrez s'accomplir. Donc ceux qui ont nous au sein nzambe, kolandisama na ma commune aye. Okomona yango kokokisama pe ba bataille non surtout ya vie na yo okomona ngo lisusu te vie na yo ko continuer toujours na kokouler lokola ba vainqueur na nimeli nzambe vie na yo couler lokola ba longi na kombo na Yesu nyonso yo ko sala okomona réussite ta nzambe et kokoma permanent na vie na yo au nom puissant de Jésus. Ceux qui na lo yamba Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi na yo te okangi miso na ensemble loba Kolo Yesu na ye liboso na yo yo kelanga mawa nazali muta masumu mais na ye liboso na yo olimbisa masumu na ngai koma kombo na ngai na buka bomoi kobanda lelo na kozonga lisusu nsima te jusqu'à ce que na kozonga na lolo nandimeli yo nzambe yo osali yango na kombo na Yesu nde tolobi amen. Nzambe apambola yo na kombo na Yesu. Ha ha ha.